Loposo mwindo to bundela mabele. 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 Tele mato bundela mabele. Tele mato bundela ekolo. Tele mato bundela mabele. Tele mato bundela loposo. Tele mato bundela Baindo totelema isongo pese soko ba soro banda ko rabino et pa wana bozo miebele ko la émission éveil à conscience, émission éducative, émission ekelama na likanisi moko ko lakisa moto moindo ya uti wapi ye akomi wapi pe ye azali ko kende wapi nde ya mokolo na mokolo to sala ka effort ya ko kende ko kundola bande ko nyoso bazana makanisi ya malamu na tina ite ko sosolisa. Et tout le monde va dire que nous allons faire des bakos, émission, l'objet leki, mon conseil bangun za fumu kusu kia mzala pana nangola. Moto moko na ba makambo ebele. Moto moko atelemi alobi ete bato ba yoka ina mboka ba ke ba voter mibeko. Tokomi ko sala la constitution actuelle. Fumu kusu atelemi alobi ete mibeko yo eza mitambo. Et si nous on taillé les sous bandi sous avec le lingi bozo kendo l'équipe indépendance. Nyoso boko sala soki bosali libongicité ne loko boye et ko kama avec les bons so ba couper. Plus grave fumu ko sakeke abike ndenge to sali awa soki l'élection to zo ngato sala on a volonté mundele ne mundela lingeli et ko porter rien. L'élection en Afrique portera nango eloko te. Na mokolo mwa lelo to lingi to analyser mai wana nyoso fumu ko so loba lelo to komi na niveau nini. Ne to kanaki tozongisa ndeko ndombele botale na manaka na biso émission na tina ito ko solola sir mai o nyoso fumu kusu alobelaki lobi eleki ne na mokolo mwa lelo to yembi lisusu bango ndeko ndombele botale mbote na biso mbote ndeko tambikoka mbote pe na bandeko yonso base kolanda biso ndeko ndombele nenga to zoba bandeko ta bamoni présence na bino bazaya ko sepela ba yebi ete na soka émission ba kozala mwa mingi oyo bazalaki na yango te bakobénéficie pour une émission mokolo mwa lelo tokanaki penza ete ndeko ndombele tosola maya mingi ofumu kusa lobaki lobi eleki siko lelo tosolola série yango na présent na yango lobi eleki fumu kusu abandi kobeta masolo ete mibeko ya mboka oyo eko permettre te mboka Congo eke liboso asukaki wana ta komitine esika ete akende kosala ba memo kokota na niveau ya parlement pour na ko revoir makambo mibeko ya mboka ndeko ndombele lelo toza na 2020 to komi na niveau nini par rapport au nom ya langage wana fumu kusa wana lobaki mibeko ya mboka o ndenge tosali nango ekobanda kaka kopesa biso pasi mokolo na lobe pa ina bi matondo lisusu ndeko na ngai tambi omoni tango toyaka na manaka na bino tokomi na devoir ya kotombola mongongo bato bayeba naino nani wana fumu kusu nani wana nesongi ya nzila nakoliki ya tokosungama na bandeko bazene teni ya régime bakomona mbula nini nesongi ya nzila na bangunza tosalaka descente na siège ya institution na palais du peuple po ya kokenda koyebisa bango bo revoir mibeko ebalana na ba réalité ezalaka suivi na bémission ebele koyebisa bakambi ya mboka réalité ya France réalité ya Belgique ezepo ya bango tokoki te copier constitution ya France to ya Belgique toze ba réalité mon côté République démocratique ya Congo Belgique ekokote pa na biso 80 fois mais à supposer que copier constitution ya mboka kwa Belgique ezelo kwa na copier budget oyo un jeune célibataire atika kana ndako na ye soko balambela ye pa ya locataire na bango ngana zena bana mitano nakenda ko copier budget oyo ya tika kana ndako na ye biloko République démocratique ya Congo isala
Mais lelo sika to komi sagesse africaine ebisaka bato eloko moto regretaka nango eze eloko ya lelo te eze pe maimaleka te mais oyo koya lobi c'est-à-dire na présenta mo likambo zeko kolobama eze moins important eze inutile mais lelo ekomi na minoko na bango constitution wana il faut ba revoir boko revoir ni po nini to solola jango na dobité et boko mona que molakisi nzila to mobikisi tango ayaka na makambo oyo etangami te na betelo ya bapaya problème serait to zenango bato baze kotia unité de mesure ya mayele nkasa diplôme d'état soko ndenge bakendaka na baluvanium soko ndenge bakendaka na baluvin bakutana nane songia nzila balingaki bapesa bango plus de considération lokola babisika bango balekeli bakutani te baze koyoka soni moto moko alobaka yango pole atanga ata suka na 6e premier niveau d'étude na ye nkasa ya ze nango eze certificat abanda kopesa bango soi-disant mayeba kosala nzoka nde babosani nesongia nzila ze préparé atanga na université spirituelle epai ya nzambe po ya koya kosunga bango pe ya koyebisa bango nkasa wana te nde mayele na bino bosalela motu na bino yango bomonaka ntango nyonso na mboka oyo batiaka bapapier mopanzi baluki batia motu na bango bomonaki 2016 ezalaki awa kita na mboka oyo bapoliticien bati bamain a coupe 2016 ekoleka te bato fo bakufa mboka fo etumbama mais ntango balongoli batendance bacasquette wana balobi te concertation tofanda na ine tosolola mboka na biso kimia ekoti dialogue baluki edem kojo moto moko akozala neutre aya kimia ekoti te tozwi ntango te 2018 tosala baélection na mbongo ya mboka et tomona passation civilisée à pouvoir. Cela explique que tango yonso bato wana babrondisaka ba titre académique na bango lokwa nde mayele yango bashitaka yango bazeko kotambusa mboka te mais soko batui kibo moto yango ne songenzila kosenga na bango bino kolobi kaka makambo ya révision ya constitution te makambo ze mike ne songenzila lobaki bélection éco-arrangée situation est à mon côté à mon cannabis. On dit que il faut une élection, mais il faut nous trouver tous se réconcilier, tous se bannir les cannabis au pardon. Donc yo papa pour sonner la dirigeante de paquet la bonne glissement, tout va la caca ou tout à la cabango, tout c'est la caca, tout c'est la pardon, non mais vous avez dit que les animaux doivent il y a une situation pour le dire que beaucoup de politiciens. Est-ce que l'être là où on tire la limité? Ce qu'on tire la limité, vous êtes sûr que c'est l'exception. Dans le milieu, quand vous voyez il y a glissement, d'autres la politique a été sauf qu'on a mis sur là avant. Même dans la Constitution, il y a maintenant 5 ans de libéral de livres. Le gars qui vous a dit dans la réalité africaine. Ceux qui ont dit que la figure de la Tampouane, la émission pour ça, et les gars de la chaîne libérale de Kinshasa, le dit d'abord, c'est la prophétie. Et ma comportement, quand vous avez affiché, les gens qui parlent de la prophétie, les commémorations sur la complication, la conséquence, il y a beaucoup de côtés de il y a beaucoup de choses. Et à chaque fois, dans le élection paisible, les questions qui ont gagné, il y a beaucoup d'abord. On n'a pas commis le côté, parce que vous avez le côté de la liberté. La musée de réception.
Quand on pose le point, on a une première page pour la accusé de réception. Dans la majorité des oppositions, notamment parce que souci, les gens le père a son consacré à la glissement et souci, les amis, vrai d'élection d'abord paisible, ceux qui ont dit paisible, sans réconciliation. À éviter, ceux qui ont élection ne pas paisible. Pour que le temps de la cliché qui va s'en aller. Donc, il faut on permet de la comparaison. Autant la France, autant les États-Unis. France, les États-Unis, donc Belgique, donc la sous-titelle. Même si vous avez un pays sous-titelle. Différence. Mon peu, la matière, ceux qui vont t'activer, qui vont compliquer, qui vont problème. Non, tous les gens vont consommer. Dans le moment où les autres étaient majorité, opposition, mais les autres là, dès que nous peuple à se retrouver, dès que nous peuple à vivre, il y a des peuple à émerger. Au lieu de ça, maintenant. Pour l'élection, c'est ça en Afrique, le pays africain est combattu. On avant l'élection. On avant l'élection. Et c'est là qui accompagne un exemple. Tu peux cet exemple à Congo-Brazza. Tu peux cet exemple à Congo-Brazza. Président Lissouba, Eli Navoya ba Ion. Tant que Simbi pétrole, il y a des Français. Intérêt à Elf. Barmé président Denis Sassou Nguesso. Revendication Zalate. ONG Zalate. Motoyo, peuple a voté qui. Ne sont pas zaki kolinga kolimbola. Na peuple congolais qui tango bino bomi monaka ba voix na bino ndeze ko sala ba président bazala c'est faux. Décision ya ekambeli ya Ferika et so makali banda. Mais oui. Congo Brazza ba koka ko réclamer te. Que to kendeki na ba iyo na to votaki Pascal Lissouba. Te. Mais ba français. Les lois sont pas simples citoyens. Ba français ba s'imposa. Ba français ba s'imposa. Donc, il y a une Côte d'Ivoire. Laurent Gbagbo Alongwe. Ouattara Koti. Situation nini, ba Ivoirien va vivre dans Ngolelo. Situation nini, ba Ivoirien va vivre dans Ngolelo. Plus pur qu'avant. Le nom a commis qu'on réclamait Laurent Gbagbo Zonga. Système à bonne année passée pour tout bien. Tant que président dirigeant Moko Sali, vous savez comment on dirait, c'est que ça la terre, Akendalelo Lobi Mosika. Sokwa kei oya koya ekolobi sabino kaka tomie fala kito sala na oyo wana tomie oyo wana ke oya komi na Gambie pendenge mo to na Gambie yaya jamais voilà ninye bongo na lelo te ne songanzila bazeba kobi misala ya 1920 Canal Kin Merci. TV. Merci. Papa Nkusu, nous avons mis tout le monde. Il y a Liboso. Nous avons attaqué chercheur, prophète, Tonan. Il y a mis balai. Ou bien pasteur, ou bien évangéliste. Il y a mis balai. Et là, on a qui s'agit que ceux qui recourent à la religion africaine, ils ont fait ici. Maintenant, nous avons ya yambona nous avons pasteur, nous avons prophète, mais nous avons arachevé œuvre ya 1921 yango nazali bongo songe nzela yango na ye lelo po national na bino bakantisa eloko nini ezali kolakisa te soki tomipesi na religion africaine misère na biso ekosila anze ezali botala baninga baasiatique baza na kati ya religion na bango religion na bango ezomema bango na nini na évolution parce que bayebi kotanga signe de temps et bayebi kopesa bavaleur inné koconsidere bavaleur inné pa na bango barabe idée lobi bendien bozakolo banini Inde Hindu Sankara eze sika ya kisi eze sika ya magie lelo santé traitement na Inde mituka ya bendien loso ya bendien ba occidentaux na kati ya christianisme sikoyo biso bayinga otoza na kati ya christianisme na kati ya islam na kati ya bouddhisme tala ndenge tozali ezete po ya sentiment tolali na tongo mais balobi
moto alobaka maye ya kokangama to ndenge etandameli nde bokoyeba bosembo na ye. Toze na banganga moko batambusaka makambo ya bale babengaka soko kufa soko nani awa mort bazo bayebi ye kufa basimbaka makambo ya bale. Nesongi nzila leka na betando alobi soko boko repare oyo makambo ya bancien léopard te bokotika la kujwa kopte nakotanga te awa netando na yo ba génération ya ba léopard boni baleki ba Chabani bayaka équipe très forte ba Jason Mayele ba Lualo ba Chukuri Chukuma Biskoto Mbala na Rumu ba Mbayo Kibemba ba Mamale Meka bakaba Musasa ba Musasa ba Lukaku ba esende de génération en génération tozalaki na ba bon le roi lobi équipe na ino na moni yango te na Afrika mais foin te nesongenzi na fumukusu kia mzana banda na ngola balobaki biso tokokanga léopard te mais lokwa na zwaka chance ya kokenda mokila molimo koyeba mayema koya lobi nde nakendaka na moni lokwa mabe ozemo lakisi nzira alakisi nzira vek lebao amoni de finale Champions League tosuki wapi résultat zéro. Confrère moko asalaka émission l'écho de la SFA Club ayambaki Nesonganzila balobi na motema mawa na motema pasi ata soko na zendoki tata kelili kolona se ayebi pourquoi lingaki nazala na mboka oyo bokoki ata koyoka ngai te malgré yo son azekoloba ezeko kangabino Ningi baloba en français qui aime bien châtie bien. Yango biso pe ils sont bas supporters to sala kaka musala na biso. Yango moni to ebonge pa fulu aipsa biso ningi ko esala ki Victoria Club aza ko so bongo ba titre te. Mot de fond. Mot de mingi tata madekusa et donc pe na bande ko balande émission et ko de la Super Club. Bino basu na bisika bi besoin. Mais nous avons na bavek libe pe na bakongolais mabeni ni kumukusu asala bino asala kabino po bokoka koyoka ete pe bondimela ete nazalaka zabolo tu nini parce que soki mpona tembe kaka tembe nayebi te naza moko na kati ya bakongolais nazwi likabo oyo wana ya bino soki naza na makambo eza ya bino nalobi na bino ete nga nayebi esika coupe ya Vert Club ezali nga nde nalekaki na télévision nalobi nayebi esika coupe ya Vert Club ezali soki Vert Club asali oyo na oyo azwi coupe boke kozwa bato ya maboka baleki nga nalobi liboka batutelaka yango liboka eza coupe Vert Club nga biso kaka mpe na message oyo toza nango atanki mokobi ya kosala mfumuki mbangu na esonga nzela tolobi ke baarabe bakoki koganye bino te na phase wana ntango bokei wana bozokende kobeta bozokutana kaka na baarabe ti bozoleka le retour ti bokomaka na finale na baarabe bakoganye bino kaka te me boboyi donc na Congo dire eza ke balingi te mpo likambo wana mfumukusi moto alobaki yango bakoki kosalela yango te mpe bakolinga yango te ntina niveau même ministre mosusu balimbisanga azongi ake kobeta coupe azongi kutu na ebembe mpona nini akoki kotambola mangomba nyonso sauf akoya ete mpe mfumukusi mais soki quand même ata soki naza ndoki mais naza ndoki ya bakongolais soki naza zabolo na biso soki botuna nzambe mpo ani opesaka biso zabolo ya boye na mboka mais naza kolimbola Vert Club arate coupe
awa babetaki DD Moukouna baki 1-1 but marqué à l'extérieur en cas d'égalité de but contre but le coup petit calibre 20 clubs aye awa finale na yamba dirigeant moko ya vite avant match ndenge mpe ezalaka ya coupe na expliqué bango malamu eloko bosengeli kosala ezali esika obi likambo bobebisa soki atu kozwi banganga kama soki likambo wana ezali kotala tata malekusa il faut bokende pa tata malekusa osi lotaka aza nano na bomoi bokende pai na ye bosenga pardon bosala réparation likambo ekosila ntango nesongi ya nzela bazalaki koloba towelela baélection te ere wana président Félix Tshisekedi bazali na opposition na majorité bosangena botala eloko nini ezali kofaillir elingaki ezala équipe de force président Kabila à l'époque ayebaki manjoli njonjo ya loposo pembe ayebaki esika nini babomelaka Felika ablendaki ntango wana ndeko Félix Tshisekedi azalaki président ya UDPS président na biso ya lelo alingaki aya mpo basangisa bokasi oyo ayebi terrain abundaka deja akangi défense oyo akoya akei na milieu ton attaque équipe elingaki etambola mais lelo bozali komona ke tozali komarque le pas te on dirait eloko ebongwani te mais kutu tolobaka matondo na balongo président Kabila akimaki te bongo soki ekipe oyo nyonso ya FCC bakimaka mpo mondele alingaka ndenge wana rotation wana ezala ekipe mosusu ekoti oyo ekokima ya récupere bango base arrière bango wana bando akoka kotungisa pouvoir na yo bomonaka te lokola FCC akima te même opposition lamuka alingaki asala mfwemfwe donc président Kabila akila likanisaki yakosisa mpenza te likambo ya opposition président Kabila azalaki président préparé président prophétisé président prophétique lokola mokili eyebaki prophétie ya mfumuki mbangu te mokobi misala ya 1921 bazalaki na terre fumukusu bazwi ntango ya kolimbola malheureusement na bangunza oyo bakoma bangunza mpo balataka roba pembe na bangunza oyo bakoma bangunza mpo batika nzefu etuta tolo na bangunza oyo bakoma bangunza mpo batelisa miso okwa moto amelika ya ngwa bango nyonso basangani mpo basopose na message ya nesongi ya nzela oyo eze bango bazebe balakisi nzela nesongi ya nzela bakoyebisaka biso nga na zelo kwa roulage religion africaine eza kisi te justement bapoliticien na biso botala siko esika bakomi lokola bayebi religion africaine te lokola bayebi baprophétie ya mboka te lokola bayebi te ndenge mboka ezali kotambola 2011 basali maponami te eleki meme badate nyonso eleki bakalikili nango spirituel baza nango te donc bazokende kaka bongo eloko ezoboma biso mais lelo Europe soki ezali kose préparer parce que baza deya na badonnées spirituelles ezoyebisa bango ke Europe ezotendre vers la fin eza badonnées spirituelles que Europe esi vieillir il faut se préparer en conséquence Asie ayebi ke Europe akoki lisusu komata te yango bozoka même bachinois bazoloba ke Europe okoki kosala nyonso okoya kodefa kaka epai na biso et lelo Bible elobeli bino mama na ngai lokola otangaka ngo kozwa mokanda Deutéronome chapitre 28 verset 1 à 14 na 15 tina suko komona ndenge nini bakaboli mapamboli na libabe alors na tango lipamboli okodefisa kasi okodefa te mais na tango ya libabe okodefa sikoyo alors États-Unis oyo azali en tête ya Europe lelo lobi azalaki kodefa te mazalaki kodefisa lelo azali le pays le plus endetté du monde avec 14 000 milliards ya ngo vers la Chine et ce qui biso tolobi siko tokende odefa pe pa bachinois tomemi ngambo alors que bango baza na nyongo kaka kuna soki tolobi ke tokokende susi na Europe te parce que bino si bobandi kolela crise toluka nanu tokota na bato moko boye balingi te donc il faut bosala étude spirituelle surtout moni mato nazali lokola roulage nazali korégler circulation soko motuka ezali na pane na ye na beti ngondo na nino tititi papa tia mopanzi circulation efungwama
yango eloko bazali kosala bazali koyebisa badirigeant politique bon revoir classe scientifique mpo oyo nyonso botangi ezali mpona intérêt ya loposo pembe motambu constitution wana ezali motambu loposo pembe atia bino politique ya opposition na majorité ba 5 ans renouvelable une fois ezali mitambo ya loposo pembe bango bazali bacommerçant bazwa ntango ya kolimbola na média mpo tokobosana te na bachef spirituel yonso moto asali mosala na média lokola nisongi nzina fumukuzu kia muzala mpanda na ngola zete bazwaki ntango ya kolimbola me te lokola batangisa biso mobikisi motindami zemi na ye ekotaka na mopepe molimo mosantu curieusement esalaka 9 mois lokola bazemi ya bato te lokola nisongi nzina tata na bango azalaki na mokili mama na bango ayaki na mokili tokoki te ata na seconde koaccepte ke aze motindami tala esika mpasi makambo tozali kosufrir nango lelo soko tokokaki nisongi ya nzila tokoki kosufrir nango te mboka elingaki ezwa bato yonso wana tomonaka estce boyebi ke mpo bakombattre corona na mikili ya poto bino bozali komona parti scientifique bazali koluka bamédecin baluka me bakotaki bamakita ya butu sur le plan spirituel consultation spirituelle mpo nini elongo ekoki koya toyoka yango ata na ekote tomona yango ata esika ekoteli te bino bato ya mayele ya butu boalaki wapi te mepai na biso sans position donc dans biso pe lokola l'état se mobiliser kokutisanisa bato tobengi bato baza na domaine ya science esengeli mpe liso ya ele ya molimo na ngambo ya bangunza mpe fale consultation ezala mais mpo moto ya science azwa mayele fo moto ya molimo nde informe mais azalaki président azalaki pembeni na bapaster ndeko ndombeli omonaki yango baza bayemilimo ndeko tambi nalingaka so tozali na émission to respectaka bayeba kolanda soko bapastoro lelo bazebazwaka mituna ya bandeko topesaka bino te na bandeko na bandako bayebi ke ngai nasepelaka boze journaliste ya investigation mituna mosusu bopesi mpe bandeko nano yano tozali na paster ndakisa te loba soko bakoki kose refere na ye na bato batournaka filme ya porno babandeko koluka bapaster balakisaka bango baposition me na maitamboleli ya mboka awa tokoki kozwa paster moko te lokola référence s'il vous plaît ndeko ndombeli baluka basite pornographique bakenda kolakisa mpe kalite oyo bango baze nango kuna s'il vous plaît na makambo ya mboka les gens souffrent bato bazali konyokwama ndeko tambi bato bazali konyokwama bafandi wana tout autour ya président Kabila bongo kanti ntango président Kabila baki na zeme meme pa na 12 personnes okosala na bango ezalaki kaka baconseiller mina basoi-disant basali na nzambe pasteur de nulesi auti kodevoile yango bango nyonso balia misolo bazali kokenda kozwa enveloppe ya kaki balobaka nini balakisaka nini ya biete mbongo bapasteur bolia epa Kabila tolia muta bato asala na ebolamu tolia papa nga nazalaki wana na boyo tanga na komba bato nga na mitie donc biloko ezo bamoko Kabila pesa biso mbongo te e Kabila sa bo tolania ona ba télévision ba débat ezate pop Kabila za souté to banda koloba n'importe quoi te mutu azalaka reconnaissant na vie muku na bien les mbongo Kabila na lobby tolia ba passer nyos tolia na o bazo wanga na ba wanga na te tolia donc bino nde bobomi Kabila donc ba biloko noti boko so bongo fumu kuso azala kuto tate mais ti bato zo traiter Kabila ndeko tambi moto na moto azena likabo to kayulu na ye nesongi ya nzila ze molakisi nzila moto akolakisaka nzila oyo ayebi nzila bato wana bazalaki kokenda kolia to kompeshe bango te relation na bango na chef de l'état bazalaki mpe na likambo koloba te mpo bayebi mpe makambo koloba te c'est différent na nesongi ya nzila soko président Kabila ayambaki mpe bapasteur ayambaki bango te mpo balakisa ye nzila mpo yalobaki le peuple congolais n'est pas n'importe quel peuple nous sommes les descendants de Fumukimbangu de Yaki Pavita nzoka na lignée wana seul moto akolobela Yaki Pavita mpe Fumukimbangu nesongi ya nzila Fumukuzu kia muzala panda na ngola même pas église kimbangisi po église kimbangisi epa alobelaka yesu omoni biso lelo esika tokomi tozali koyebisa bandeko balandi un homme averti en vaut deux moto oyo baprevenir akomaka mibale donc abakisi prudence ekenge eluti nesongi ya nzila esengo na biso lipamboli na biso
tozali na moto bon c'est tout à fait normal tozali na mboka oyo bato bamesani na théâtre il falaki nesonga nzela azala lokwa bacharlatan soko aleki na etando ati etuluku ya bamiracle wana ya lokuta babimisa moto nzombo na libumu babimisa moto mongusu na tolo wana bamiso ya bato ekomi brake vers moto wana lokwa nesonga nzela bakoloba na simplicité yonso me moto azali na makambo kosala fantal poni lion akorapele na mboloko teke na ze lion nabandelaka na eloko oyo nesonga nzela ze lion akorapele bato te akorapele mpe mboloko te mboloko soko oyoki kaka kuna bangangi alobi wana liyo alingi alia yango wana nesonga nzela bakoleka na media bakoloba na douceur na mongongo na bango ya kolembeseke bomo mesano me totala maye maso baloba yango ekomi kokanga mboka lelo oyo baloba mpo na bakipe me nani wana ngunza oyo akokaki koyeba te leopard na biso epolaka mpo bazali na problème na bansi ya leopard ba $1 bakongolaka na mboka nde bayi mboka wana bamboka ti ya ntango wana balelaka mpe basakaka bato oyo kaka kupe ya pamba bazwi biso toperdre bantaba bongo soko bazwi ya mibale bazwa lisu totala pasi ekota te lelo ngunza nini wana kokala komona kuna kufa komonana te mpe nesongi ya nzela bazali te bato oyo bakolobaka nsima ya likambo ya leopard azali koloba mokolo nyonso leopard azali na match ata bomoni yo paster évêque sango cardinal aleki alobi bokopola mpe salami bapoli mokolo papa kianganya alekaki bapoli mokolo nzete kauka alekaki bapoli mokolo abe moko soko ya wapi alekaki bapoli mokolo paster soko marcelo akotaka te na vestiaire bapoli me biloko wana ezali koleka na miso ya bato mpo nini ndeko ndombele il faut aleka banda koraple emoni liso ekotobolaka liso te po ebele bazomona te soki ye nesongi ya nzela ndenge yaloba soki tozongi na boyindo te tokobonga te ndenge wana vita soki alingi azwa bakupe na ye kasi fo bokende kozwa coupe yango esika ezali parce que il faut nano bozwa coupe spirituelle mpo oyo ali nzanza physique eya siko bino oyo ya spirituelle ekangama quelque part oyo ya léopard mpe ekangama estce ezolekela bino te ke linzanza mpenza etelemi wana bomotive bobimisi bambongo na baforme nyonso botindiki bato ya balosambo na babiteni nyonso banganga basali biloko na bango nyonso bino boyebike nganga wana asombaka na babiya kosomba ye nde sukisa yoka akotaka soki ntina sa mabele abimaka boadusolaka bamire me tata wana oyo alobaka te omoni soki bosali likambo boye te bokolongo na bino te ye avandi ne kaka azotala mpe tata wana ye kaka moto azwaka reso tata wana apelisaka buji te apesaka bato singa na loketo te ye alobaka ne kaka ozomona epuis na kati ya bakomite mosusu ya baekipe oyo tozali na bato mosusu baza wana balimisa mpo eza mpasi eza mpo eza media me bato mosusu nayebi te mpo eza na motu moko naloba na ye kaka mabi mpo nondima makambo nazoloba bino eza ya solo beta likofi mbala misato beta kaka likofi kote ozali tozosola na telefone beta likofi mbala misato vite azopola 2-0 me beta likofi mbala misato abeti likofi vite azongisi babipa aganye 3D likofi synonyme nini so nalobi léopard lelo azobeta lata couleur ya mboka bolata te couleur mosu bolataka couleur ya mboka elingelo banini patriotisme milimo ya Congo tozobeta na mboka wana loko bazobeta na Liberia ye na couleur na ye léopard pa ye na couleur na ye siko eza nini milimo ya Congo na milimo ya Liberia disiko tozobunda na kati ya mboka na biso siko atante baarbitre spirituel tozotala wi Congo fala longwa me na mokonzi ya mboka aza na kati wana na Congo alati varese na ye te tika balonga lelo okuna nde bazonga kaka lokola bakokisaka te mpo bakokisaka te osomona donc
balongi baza qualifié mais basala makasi omoni ifale mosiko bobandana 45 ans mosusu akupe te epuis bomikomparaka te o te bongo Brazzaville te biso toza Brazzaville te ozomona Congo aza Congo vita eza eglokara te ozomona imana mpe eza diable noir te ozomona donc léopard mpe aza diable rouge te donc boyeba ndenge wana te Congo eza fongola ya Afrique donc nga nalobi soki boyoki matondo soki mpe boyoki te lokola nazalaka ligorodo na kati ya Congo matondo mingi ligorodo abwakelaka ne bato soyi te ta bakoselaka abwakelaka bato soyi babetake bacoup de pied bazongisa boye me nga ligorodo na bandi na nga nazalaka mokolo mona obelaki beka matondo mais bopusana pene ya moto yango botuna te finalement topesi yo mokongo mais message na yo eze korattrape biso makambo olobaka eze kokanga biso tosala nini baze plus congolais ke nesongi ya nzela te mais on esongi ya nzela yebi nde bango bayebi te on esongi ya nzela komonaka nde bango bakomonako te tolekaki na makambo ya politike awa bato baze koloba fumukusu akomi politicien te alobi na bango alobi tobandaki na bango ya religieux sika bato komi na bango ya politique tokotika bango ya politique tokokenda na bango de science lelo ekomi ntango ya bango de science yango baze kolobela coronavirus tena biso fumukusu azondima yango te barezo mpenza eza nini ezosalaka fumukusu eloko mokili mobime ndimi me bango bakoba kaka na kozanga kondima yango kino mwa elelo maloba epai na bino mokonzi ya bango matondo mingi bongisa nde maloba fumukusu alobi te ete corona ezali te fumukusu alobi corona ezali kasi na Congo mpe na Afrika te pa bayindo te epa bayindo corona eza te epa bayindo ezali malaria typhoïde na tension corona ezali etumbu ya bamindele lokwa ndenge tozalaki na Egypte biso na bango tango biso tokonzaka bango po bango bazonga epai na bango tango mikolo ekokaki mpona bokabwani bayebisaka biso bayindo obotangaka na Bible ete Pharaon bayebisi ye alibere bana Israeli bakende lolenge wana Moïse akendeki koannonce Pharaon bolanda malamu Moïse ake koannonce Pharaon ke tango na bango baisraélite ekoki Pharaon alibere bango atika bango bakende période concordante na 1917 mindele bazalaki averti mpona boyei ya mfumuki mbangu oyo ekokokisa 430 ans na 1921 bofuti bosilisi niongo ya bango bamindele période concordante centenaire na 2017 biso bakobi ya mosala mfumuki mbangu nde toannonce na bamindele ke ngonga ekoki bolibere bayindo yango tokomela pape tokomela badirigeant européen tokomela na badirigeant africain précaution nini bakozwa basunga Congo parce que biso na bamindele tokovivre même réalité te bamindele bazobetama parce que bazokende na déclin bazokende na kosila Asie ekomata Europe ezindi Afrique ebotami 2017 tokaboli mikanda annonce lokola Pharaon ake kosenga bolibere baisraélite lokola pe lelo toke epai ya pape na badirigeant européen pe américain bolibere baafricain botika bango libre boconsidere baaccord ya baindépendance ya 1960 nde bosine na Congo pe na bamboka mosusu chaque pays africain eza na date na yango ya indépendance alors date wana ezali de commun accord na ancien colonisateur donc lingi koloba ke Afrique ezali souverain
yango esalaki ke le 20 décembre 2018 toke kosolola mpona biso na Congo awa toke kosolola na madame Anel de Baker na ambassade ya Belgique mpona koyebisa même makambo oyo. Savoir c'est qui on a ici avant nous. Un papier avec le nom de votre équipe. Vous avez quelque chose à dire? Oui. Comme ça, je vais emporter ça directement à l'ambassade. Tu peux montrer ça à l'intérieur? Oui, Fumukusu mbote toyebi te bandeko balandi bazeko landa tomoni bino lelo
awa na liboso ya ambassade ya Belgique. Yango bandeko balandi balingi bayeba ntina penzeze nini ya etuluku ya bato pe bino moko kwa mokambi ya religion africaine awa na ambassade ya Belgique. Oye na ambassade ya Belgique kotike na bango memo ya koyebisa bango te tolingi kimia na mboka na biso toboyi ingérence ya Belgique na makambo na biso toboyi Belgique akabola biso etoboyi Belgique akota na makambo na biso soki ya monite mais bobandaki koloba uta mwa kala kasi ezali kosala Belgique apusanaka te pene ya makanisi na bino eske eliki eze awa lokwa bokomeli bango mbunzu na mbunzu bakoki kopesa biyano ya malonga? Oui, bapesi biyano ya malonga parce que bandimi ke mokande kokoma epai ya roi et biso to exige ke soki mokande ekomi epai ya roi toza na posa biyano. Moi mo na bandeko oyo nyonso bakolanda awa ezala bandeko ya masanga mosusu ezala pe bayi politique. Congo aza na posa kimia aza na posa kende liboso peuple azonyokama mingi elokola peuple azonyokama pasi nyonso eutaka na Belgique parce que touti koyebisa bango yango tolakisi bango ndenge nini toza konyokama ndenge nini Belgique azonyokola biso y compris na baeuropéen. Alors bandeko bayeba malamu te soki toye eza po tolakisa bango soki bango baboyaka kondima ezali mindele biso sikoyo toye koyebisa mindele ete bango nde baza na base ya bapasi na biso. Tozongisi matondo mingi makambo ndenge totindaki mikanda bayebisa roi ya Belgique totindi mikanda epai ya président ya France lettre ouverte bakabola ngo na France mobimba epai ya Macron aconseille babelge batika Congo pe ye Macron aconseille baeuropéen nyonso na baaméricain batika Afrique. Wana ba démarche bobana kosala na 2017 soki bandimi te donc faut bapona parce que monde euti kotambola na loi de domination sikoyo fallait tokota na loi ya complémentarité soki mindele bandimi tokota na loi ya complémentarité na tango wana baye kosenga bayindo pardon baindemniser bayindo mokili ezwi rythme ya sika pe balibere Afrique batiki Afrique libre tokoti na rythme ya complémentarité soki bango bapréféré domination alors basattendre ke bango nde bakozala domine bakobetama bakalamité naturelle wana bazomona deja epai na bango baouragan bamoto ezangi mutu apelisango bazambe ezozika bainondation nyonso wana bazomona ezali lokola biso tomonaki le 10 fléau na Égypte ndenge tobetamelaki na Égypte bango mpe wana ezalaki basigne annonciateur kobetama na bango ekowuta na Orient toyebisaki bango lelo na 2020 oyo tozokende kokokisa 2021 centenaire ya koya ya mfumu Kimbangu annonce ya boyei ya nguya ya Nkwatulendo différemment na bato yonso oyo de part omoni sima ya koleka ne songanzila na media he bato bazwi ba information namoni pe bangunza mosuba leki balobi namoni pe ba pasteur mosuba leki balobi au départ nanya kokai koleka koloba okoleka poloba nini po maloba bapesa yango na molakisi nzila po maloba bapesa yango na molakisi nzila ba téléspectateur boza peut-être belle bo réagir na ba numéro za affiché ndeko ndombele botala zawo akwenda la bino na mituna na bino nyonso ndeko ndombele bi makambo ndeko tobani ko kendelele e ko mpenza ko komosi ya ye na ndenge nini ndeko nanga eza ba makambo soto mfumu kusa ba ndeko loba na biso pe bapanzi sango ya mona za la mopanzi sango za no congolais na congolais na za pe na batwa na ngana ke na pe na voter toujours faut pe ba taxe na biso bomboka na biso etongo na malamu soki mboko zotambo mabete biso pe to sala passion mboko etongo malamu biso pe to sala pe na esengo fumu kusa to mo peuple congolais so buka changement na kati ya mboka changement peuple congolais ba no monde la ka ke no longo la président Kabila ezalaki na bandeko bapolitisien biso batelema mabike soki ya président Kabila ke lelo lobi makambo nyonso ebongwani dollar ekokita tokolia soki 3 fois par jour santé kozala soki ndenge nini mboka oyo mpena paradis
Congolais nyonso surtout na bi Congolais nyonso na ngape na zaki pe na kati. Congolais nyonso to monnaie que oui effectivement manque ya volonté politique nem des osala que président Kabila même mabiso a comme ça so ni siko to komi. Départ na ye oya ko kota lokola ko sala la volonté nyonso ke bongo makaka na mbala moko. Mutuno to tunelo no ndeko ndumuli pamba te sika to komi lelo. Oba lo baka kutu lobby kutu bien. 2018 potokota 2019 Congolais nyonso ndenge azolanda na ngonga oyo akoloba kutu ndeko tambi tozonga na 2018 ke tozanga na 2019 Congolais nyonso ndenge azolanda na ngonga oyo ndeko tambi mieux faut tozonga na 2019 ke tozanga na 2020 esika na bike makambo ko moko musiri so ndenge nini moto oyo bato balobaki eloko mboye ya boyi yango pe apesi ba argument lelo bandi ko kanga biso mais lelo l'état so continuer kaka kokende libanda ya moto wana sort ya peuple congolais kozala nini pour les plus grandes victimes na ngonga oyo eza population sur la biso malobe pa na ndeko botani ndeko tambi soro ya peuple nzala foin donc bakotobola lisusu lidusu ya sentir omoni tozali koloba na badirigeant politique balongwa na ino bana ya misala ya loposo pembe tozongi na ino na ba 2016 tozongi na ino wana tokokoma na esika otuneli motuna bana ya kuluna bazali koterrorize mboka oyo basali loi lokola la police existaka te lokola armée existaka te na mboka oyo bana kuluna baviolaka bana kuluna bakataka basi ya zemi elekaka na betando ekoma normal topesi bango espace ba vivre mokolo moko l'état congolais a dit trop c'est trop il faut basimba bana wana opposition wana lokwa zaki bana ya confiance ya mindele opposition basacharné na général Kanya il faut que dans ce pays bazako boma bana nzoka mouvement wana opération likofi eradika ka bana kuluna portée disparu ba mama basongeli ko bima 5 heures ko kenda ko tswa mapa ba mama ya malewa bakomi ko bima 4 heures bato kisama desu na zando te opposition atelemi bakanisa ki bakozala kaka na opposition nzoka lelo ba du pouvoir et loko ba telemela ki bakuti kuluna nzoka soko Kabila silisela ki bangwango lelo benga batala kote wana te mbongo e bazeko luka ko tia na la police pona kuluna benga ki basala yango te tokei na makambo ya etumba président Kabila zeko bunda guerre totika nanu ba élection to radiquer etumba kote wana to protéger mboka na biso mobimba e kata na te wene justice alinga kima ba élection za la te lelo ba élection salemaki na 2018 ba bazaki na opposition lelo bakuti etumba na est soko président Kabila bundaka si etumba wana lelo président Félix Tshisekedi ngaka taliteni wana te po guerre za la kapute omoni yango tolobi bato wana balongola komona mayele na nkasa te basalela motu mboka nini FMI na Banque mondiale badefisa mbongo mboka wana ebonga nini ekosala tango yonso ba dirigeant na biso il faut bakanisa bolamu na bango ekouta na libanda ya mboka Mali azalaka berceau soko bébé ya France Mali ezendengeni basé na nini mokolo balobaki ba fouiller ba militaire français na Mali or massif ndese kokenda mokolo wa bandeko na biso ya Beni bakotaki na kije ya Monisco bakuti bakoltan bakuti kobalti pour mayele ya ba dirigeant na biso esala il faut to mela pema il faut to nganga il faut to sala neti nini te ezena makambo mingi kangi biso lelo soko tokaki mongongo ya pemba kalunga mongongo ya monde spirituel ne kangi biso te donc na lobi to sangana nina lobani ba congolais oyebi ndeko place ozali même soko ozali membre ya IDPS moza congolais osambela kana catholique oza congolais oza membre ya MP oza congolais
osambelaka na groupe de prière oza congolais donc eloko esangisi biso même osambelaka na islam eloko esangisi biso ezali congo bakoki kolongola yo congo te bakoki mpe kolongola africain te mais bakoki kolongola yo catholique omoni bakoki kolongola yo na islam bakoki kolongola yo na parti politique awa tozolobela sikoyo avenir ya biso bacongo ce qui veut dire en tant que congolais tokotala nanu badiversité na biso wana te mais tokotala eloko nini esangisi biso lelo soki batindiki mpiodi ya kopola awa yebisa ngai to babwaki na kati ya biloko ya kolia babebisi biloko moko ya kolia ekoboma kaka bato ya religion africaine ekoépargne bato ya nini non kende kotala na bahopitau banani batondi liwa na cimetière bato pesa ngai bato ya tendance moni etango baye kovaccine bavaccine ngambo nini batiki ngambo nini c'est tout le monde mais nani bana mike retour ya l'esprit na le ba congolais total na direction moko ba africain total la bana mike na nini tango yezo bota maki maboma bana mike de 0 à 2 ans bon en Égypte tango peuple Israël alingaka bima na mabele na ye ba ko bana nyoso mibali hein e bongo tango to komaki na 1921 hein maladie ya makwanza kibalala lèpre hein omoni varicelle boye bitina nango eza ba virus basala kati hein même virus ya sida bebi mo komisi to sala kanu émission na ngana yana preuve boye biango ke mindele bat basala virus wana parce banga ba virus ya polio balinga ko tiela ngombu ta lumumba na dentifrice est-ce que loko yoza nango te okoki ko tiela ngomutu non siko ta manga ba tiele na nini soki ba tiango te kuna est-ce ba ko tiango ne loko mususu te non bozala ya kolamu siko ngala tuni mituna ba maladie wana nyonso ba vaccin wana nyonso ya kaka mais en Europe dernièrement ba uti ko vacciner bana na bango moko ba mindele na Grande-Bretagne mama ba boyi ko vacciner mindele pona ba conséquences elandaki bazalaki d'accord na vaccin wana te biso vacciner c'est prévenir hein to boyi te ba vacciner mais to lingi quand même to yeba pe nini yango eza na kati to keka na vacciner c'est prévenir na une bonne alimentation hein na kisi wapi ezali siko ko prévenir malamu eza une bonne alimentation mais ce que to liaka malamu na place ya vaccin natika wana mais ma virus monsieur zali atozo lia malamu soko ekoti tokoyi na environnement na bisonné dans le bas soko ekoti tokoyi na environnement na bisonné dans le bas oya mikolo ezali ya choléra OK wana ya solo mesal ya solo mais tokoyi na nini na moustiquaire imprégné moustiquaire yango moko en tant que toile déjà eza anti-moustique siko botie kisi lutte contre la malaria bokaboleli biso ba moustiquaire toke kotia na chambre sikoyo ba mama na ngai na bino nyonso ngungia salon apesaka malaria te boyebisa ngasi na salon tolala te donc ngungia va solo fo lala kaka non meilleure façon ezali nyonso apesa malaria c'est l'anophèle mais il faut boire assainir environnement bazwa mbongo wana ba moustiquaire ba assainir environnement balongola stagnation ya bamai tokomona ke ngungia kini lutte ya bien contre malaria bapesa biso pena na mwa batracteur tosala babilanga nzala eleki crise eleki tozokufa na bamaladi ebele biloko toza mundele alobi naotindela biso mayonnaise biloko mingi ya mabe voilà ntango ozoloba lokola ndeko atunaki yango menamo lokola olimbolaki mpenza kolandisa malikanisi na ngai te mpona réconciliation soki natali ndeko mbusa na mwisi ndeko ada bombole nakotisa moke lisusu ndeko wadoni est-ce que ozoloba réconciliation oyo bango bazoloba wana bavanda esika moko basala gouvernement union nationale to nalobaki boye Mutamuntu Tshisekedi Mosengo batika position bazoso ne basala nini siko babenga ba jeune politicien il y a les deux camps hein ndima bango ba résultat ya urne meilleure façon ya ko éduquer ba jeune pour la démocratie yango wana que voilà ba résultat ebimi o ebimi
ezalaka kaka bongo moto nyonso ayaka mpo agagner mais partout ezalaka toujours na un gagnant na un perdant ndenge esalemaka partout. Alors bino bagene bosala makasi na opposition na pouvoir bosala makasi mpo bozala eli. Nsima na yango totala politique nini ndenge ekotambolela na 2016 mpo toorganize baélection malamu. Alors église catholique asala boye au lieu ya kose pencher na camp moko ndenge azosala lelo amitié vraiment opposant mpona koseme zizani na désordre na kati ya mboka. Ceci comme tozalaki nano na 59 na 58 esika oyo église catholique ezalaki église d'état. Toyokana malamu azwa position wana te yango wana te eza permis mpona ye me asala boye aloba parce que baélection elekeli ndenge elekeli bato mosusu bandimi te bato mosusu bandimi. Alors ya mbala oyo ngai mpe na kokota tobengisa batendance nyonso ntango bakoorganize baélection future bato nyonso baya na bareligion nyonso mpe na baparti politique nyonso tovanda mpo totala ndenge nini tokoorganize lisusu baélection wana mpo mutu nyonso apesa yango sikoyo confiance. C'est ça eloko basengeli kosala. Nasubisa pardon nayebi ke eza pene émission te tosala émission tolobela yango mpena na molai. Est ce que papa nkusu esi azwa likanisi ya makambo nyonso azoloba ya malamu boye eza mpona toujours kobongisa biso bayindo? Est ce que osi ozwa likanisi ya kokomela bandeko ndele baerreur nabengango baerreur oyo bazosala na Afrique? Ozwa likanisi ya kokomela ndakisa ya États-Unis d'Amérique kotindela bango mokanda batika Afrique tout ça? Est-ce que likanisi ya bongo esi esalama papa nkusu akanisaka yango bien azoloba kaka ndenge utiliser presse boye? Matondo mingi on ne réveille jamais le chat qui dort parce que mundela ayebi ke boza nano ya kolala. Avant nayebisa bango bongo il faut nalamusa nano bandeko na ngai bino boyebi te ke baservice ya CI ya déjà eza kosala. Papa nkusu ayebi mpo nayebisa yo ntina niveau international ayebani ke moto wana alamusaka bayindo ye wana. L'émission tosalaka batiango na internet soki okoti na Google obeti kombo na nga Dieudonné ya Ngumba okomona baémission tosala na papa nkusu. Kota na Google obeti Dieudonné ya Ngumba baémission tosala papa nkusu na télévision. Donc ozolanda yango donc ezoleka partout na monde. Donc yango wana ifo yebaka ke nakokomela bango te mpo bayebi mais tika bandeko baluka bongo nsima tokóma na point wana matondo. Soko basanganaki na ntango wana balingaki bayeba tobongisa nini mpo lobi ezongela biso lisusu te. Kote oyo batala soi-disant Covid-19 kote kuna batala etumba ezongi na este na Ituri kuna bazambie oyo toyebaka kutu te na makambo etumba bango wana Zambie akomi akota asali mpe mobeko na ye na République démocratique ya Congo akei. Ndeko Tambi toze na moto oyo azali koavertir mokili azali koavertir mokili na bandi koleka wana etandola bino na yaki natangaki mikanda oyo nesongi nzila fumukusu kia muzala mpanda na Angola akomelaki badirigeant européen na États-Unis metro na bango sur le plan physique akomeli na Vatican esika spiritualité na bango efandi awa badirigeant ya biso batwaka mikanda. Les hommes passent, les institutions restent. Institution oyo yei lelo bazwi ekoya mikanda te balandaka bamanaka te me nayebisaka bino mokolo na manaka oyo tosalaka biso mibale na kofanda nalobi mbeba nalobi mabe mpo na chef de l'état to mpo na dirigeant moko songolo okomonake na kozala interpellé pour vous dire que balandaka bayokaka nkota bayokaka manaka ye tosalaka me bazali kobeta kara me koservir na nini bobeta makambo oyo kara soko ezali korattrape bino. Tosali baélection lelo dollar combien élection kitisi dollar te kopo ya masangu lelo ekomi combien babisika moso ezalaki kotangisa mwa litanga ya mai lelo mai ebimaka so te mai ya régie des eaux ezali sali te nayebi te lokwa mai batoki na kalamu lalisa yango kaka na verre elobi na tongo mono kusho koki okanisa moto atieli yo zero na kati te bimelaki ndenge wana yango tomelaka
lotili ke lelo koloba te te tolobi ezeba effet cause tozonga na ino na bofumuki mbango eza état d'esprit conscience ntango na tuni awa FMI Banque mondiale ebongisa mboka nini Afrika mpo na ze na molimo bofumuki mbango omoni ndeko tambi 1921 fumuki mbango asalaka makambo jo prophète moko asala te na bibembo ezali kotanga mai c'est-à-dire ezali kokenda na décomposition fumuki mbango alamusa baveugle oyo babotama bakomi batata baveugle fumuki mbango amonisa bango mais peuple azala kaka captivé na bonzambe importé mokolo bakangi fumuki mbango peuple alali bakei na fumuki mbango basambisi bango justement na mbanza ngungu peuple alali fumuki mbango mibutuku misato na boloko toye na 1960 Mbuta Lumumba conscience nini ya conscientiza bato te mais mokolo bakei koboma Mbuta Lumumba bato nyonso balingi maboko lobi pe na tongo communiquer leki Mbuta Lumumba azalaki massacré par bapaysan teleki États-Unis nde barevendika bacommuniste oyo bazalaki na États-Unis bamouvement ya bayindo ezalaki na États-Unis bango kuna batelema na Belgique batelema mais awa nini esalema te lelo tomonaka mondele moko belge aze kolakisa biso botala lino na rachaka Lumumba pendant torture na ye badirigeant na biso bayei effort nini basali ndelo nini balandi po tobosana te politique ya Mbuta Lumumba yango bolamu ya peuple message ya Fumuki Mbango yango bolamu ya peuple yango lobiko ya bato te. Par contre on dirait c'est une façon yako prouver dirigeant leki alobaki komba Fumuki Mbango ya yaki pa vita biso toko prouver bango toko loba kombo ya Yesu te acteur a filme acteur a filme o babaka na kuruze ba panziro kwa babar de faire acteur ya filme ayebi République démocratique à Congo te peut Afrika te anyoko mela mopete sans Fumuki Mbango l'Afrique ne s'en sortira pas to bandaki koloba yango to ze koloba yango to kokoba koloba yango soko ba kokanisa ko prouver ne songanzi la paix religion africaine le contraire na kombo ya Yesu mabulu ko bakisama ba inondation ko bakisama oze ko kuna na ngambo ya ndenge ba mashu eze ko zinda ebola peso soi-disant iso parce que bien alors ça c'est la votre mot lilobasuka te lilobalelo fo bato aja lelo eza bato bauti na etelo ya bapaya nde batiaka baja lelo mpo bazoluka mbongo biso toza bato tozoya mpo tolimbolela bato lobiko na bango yango wana tozonga na boyindo na biso bosalaka constat ntango nyonso bakosala losambo ya mboka na nkombo ya Yesu soka basali losambo na bareligion étrangère to ya mortalité ekomata banditisme ekomata makambo mabe ekomata makasi bosala ngala bi bosala nde constat ilobasuka poto suksa yango wana soki tozongi na boyindo nde sika bokomona mutu nyonso akoraisonne na botata mokili ayebike na kosala ndeko nanga mabe te mpo azali ngai yango wana mikili nyonso etambola na botata mokili na bango batambola malamu mpe baluka bolamu ya bango nisika bolamu bapaya donc bokoki te bobombaka bozwi bambongo na mabota boke kobomba na bapoto na balibanda botiki population tikala konyokoma wana ezezaleli ya bosatana me na botata mokeli nyokoma na population na peuple sika moko po bino nyonso elongo boluka bolamu na bino nde kimia ezala na bino na bandako boyebaka te na boyindo nde esika bolamu na biso ebombami esika ligorodo babengelaka ye mokonzi mpo abatelakaki ligorodo na ye mokolo mwana abelakaki beka bobengi na lopoto rat bakende koluka ye babengaka ye mokonzi soki obengi ligorodo akomonana te alors zundu akokende na nzungu donc grenouille akokende na nzungu me ligorodo bakobatela ye na bokonzi zala na boyindo na yo po ete lobi mokili ebanga yo po yo nde kulutu zonga na kati na yo botata mokili na yo esala na kombo ya nzambe ya bakoko na biso na nzela Fumuki Mbango biso
Merci. biso Numéro de téléphone. Il y a un appel ça. Voilà. Numéro. Téléspectateur, vous avez dit belé bande qu'on a régi, ne confondez le nom, ne confondez pas c'est monsieur Benato belé belé na soka émission na biso, ne kondombe le botali na moi le mbango penza, nini ko botali ça belé ya bande ko banandaki balandi émission mokolo modèle lo pamba te ba bénéficier na mai oyo bazanaki uta mbotama na bango. Pe boko pesa numéro na nzela singa ebele bandeko bakolinga ba kota susu na contact na bino na tina kotuna mituna pe na kosusu ya na pe ya makasi bisusu malobe pe na bino esengo na biso tozena na molobeli esengo na biso tozena na mokobi misala ya 1921 nesonga nzila fumukusu ke mutala mpanda na ngola bayi kolakisa bayindo nini esika babungaka nzela tozeko kendo to tamboli tango yonso ezesi to bungaki nzila esengelaki tokota totikaki yango kuna na nsima yango baye balobi vutuka fana mpambu vedila tozonga neno na carrefour wana soko tozongi wana nde tokozwa nzila ya malamu nesongi ya nzila baze kotalisa na badirigeant politique na bahome religieux na bahome de science oyo bokei koyekola yango te oyo bolobaka lipa carré nzoka ya rectangle depuis des siècles yango te science wana boyeba na ino kobenga eloko na eloko na kombo nango science wana botangi yango koma kosala lelo mwasi soka akei eyebani te akozonga to akozonga te mwasi akei kobota akozonga na mwana te ntango mosusu mwana atikali ntango mosusu ye mama atikali ntango mosusu bango bale batikali te nesonga ntina yebisi bahome de science bankoko na biso baaka na science oyo césarien ezalaki lokola ezala likutu te pa na biso kobota ezalaki drame te mwasi akoti na ndako seconde mwana leli bankoko ebele bamibotisa bana na bango bango moko azali na bana sambo azali na bana libwa ayebisi bahome politique basalaka politique ete mpo misombela mapango ntango population azali kolela population azali komela mai ya peto te na village natale na yo politicien oze même pas na kikuku même pas toilette okendaka kosala zongo na batoilette soko ya bakatholike me na mikili ya poto otondisi compte na babanke oze na baimmeuble te politike ebokosala yango mpo ya bolamu ya peuple nesonge nzila alobi bapoliticien boze plus congolais ke biso te boze plus africain ke biso te me toti bino wana kolandela bilembo lopango république démocratique ya congo eze ya tata na biso biso nyonso tokozala na biso te esika bokotekela coltan tokozala na biso te esika bokotekela uranium tokozala te esika bokotekela cobalt me boyeba ke baleki na biso bayaki te esika tosalaki marché me lopango oyo eze ya biso na bango yango wana ekosala bino bobongisela biso bopito bobongisela biso mai bobongisela biso lotiliki mpe vie sociale état de droit ezali kaka kokanga bato te numéro ya mino nzela singa ndeko pesanga ntango nasilisa na bahome religieux nalobeli bahome de science ndeko tambi bakopesa biso ata 2 minutes kuna na régime soko yaki émission ekolobela bibelu ya basi impuissance sexuelle awa bakotika yango butu mobimba bamama moko balekaka boye bazali bilongi minene balobaka bakomisa mibali lokwa punda vraiment bopesaka mpe ntango makambo ya ntina ezwaka esika bahome religieux l'exploitation de l'homme par l'homme boye na évangile ya colonisation kokomba mosala ya mondele mpo ya intérêt na bino personnel soko bandimi bazali kobela bokotisi bango bajeune prière soko bandimi bazali kobela bopesi bango etuluku ya baverset biblique tanga na Georgine tanga na Fosine me bino soko bobeli bokei koluka na mikili ya poto santé kuna nde bahopito ya baka malamu bino soko bobeli bopération na bino esalemaka na Suisse na bamboka ya libanda mpo nini te na oyo esi bozwei mpo boyebi ke évangile wana eza ya colonisation mpo nini te boyebisa peuple mpo nini te boyebisa bayindo bosembo ke bible ezali mokanda ya colonisation yango nde cause ya souffrance ya l'homme noir Coran mokanda ya colonisation yango nde cause ya souffrance ya l'homme noir. Pourquoi pas koloba Bhagavad Gita cause ya souffrance te
homme de science, homme politique, homme religieux. Yonso yozeko tambu sabino lelo. Yango wana maye ya libanda, yango wana pasi ya peuple na bino. Na bay balingi bazonde kondombele babengi na plus 243 89 86 222 07 plus 243 89 86 222 07 wana nde bato yebiso. Wana nde bokozwande kondombele botale ba téléspectateur botala bilili ya mokonzi ya bango nzafu mokusu kia mzala pana na ngola. Mai baye na ngola mokili. À chaque fois soki balobi boboyi metant bokei makambo wana boboyi ki eke kangi bino. Baloba ki était l'élection que porter le côté na bomo ya bayindo na bamboka Félix précisément pe ana Congo. Moto nyonso traité ki bango Kabila. Et si ka to komeleli bino mona nda bombe sabiyano. Élection 2018 et porter ni na bomo ya ba Congolais ningi to zaleli yao. Lobi eleki ba bika so boseli libomicité ya Léopard. Ya ba lokote senior. Soki bo bongi cité libabe obozwa Léopard obozwa coupé. Boboya ngo to tsaba mbongo na balolenge nyoso ki pas mort. Tanto ki kangi biso. Plus grave, Coupe d'Afrique au Tchoukoleka en 2019. Et ça qui na juin. Na mois de mars na ngofu mukusa ça déjà appel. Léopard soit keleli bobrosa le côté mais to négliger ki tanto ki kangi biso. Bande ko meka ko interpeller biso. Moto moko azolo ba makambo so ile boki bo sale vidéo so kanga biso. Pour anite to zonga pa ina to yeba. Nini ezali, nini eleka, nini ezali, nini ezali koya, ne sera to sala kakiteti. On s'appelle qui émission tikela biso mituna na numéro na biso plus 243 82 319 22 25. Eza numéro ya WhatsApp sur tiki mituna, to retourna mo fo mon kusu so de joli bako ya babango, to retourna mo ndekondomele botale so de joli bako so ya babango. On s'appelle qui émission na zela cadrage, to zaki na ndeko na biso futila et le mona ndeko kwa ko basonga ki biso pona bilili. La réalisation to zaki na ndeko na biso ngala 9 lumière. Pe invité mon kolomolelo zaki ndeko ndombele botale au mois de Messeni. Pe biso ndeko na bino tambi ko comme totamu soki manaka mon kolomolelo. Pe to zani la bandeko ba accompagner ki biso pe émission ko sala mon kolomolelo. To zalaki na cordo ki vuya, to zaki na ndeko na biso tenda, to zaki na ndeko na biso pe mopepe. To zaki pe na ndeko na biso timba na mama na biso pe ya kota. Kimia nzambe za na bino to kutani na poso o ezali koya. To sengi pe na ba médecin na biso. Basunga ba dirigeant politique to sengi pe na ba service na biso ya renseignement et ça la mosala nango na ba domaine nango parce que service à sécurité ils ont sécurisé kaka te mboka na tentative ya coup d'état ils ont sécurisé kaka mboka te na ba envahisseur moko balingi ba ya ko provoquer guerre awa to soulèvement baza ko sécuriser mboka na nyonso tina niveau ya santé tina niveau ya kolia nyonso alors na sengi na service na biso ya sécurité na ba renseignement nango bakende ko se renseigner vraiment la source soki tozana ebembata moko ya corona awa parce que ngai na ba données spirituelles na zana yango na Afrique mobimba ata moko na kufite na corona amwe boloba na malaria na typhoïde loposo mwindo tokundela mabele loposo mwindo tokundela mabele loposo mwindo tokundela mabele loposo mwindo tokundela mabele Kelema tokundela mabele Kelema tokundela ekolo